Oyo tourné lelo, expliquer biso. Oza na l'aise, hein? Donc Grâce, oza na l'aise quoi. Donc mais tomoni film otindi, eza na internet parce que baotala yango. Eza montage, eza baje ya Karine na mobali, soki maître, soki nini, baje na bango. Mais dans un mois, wallahi bilahi, mwana wana Karine, comme si bakoki nga te, ye naosala suka na spectacle. Un mois eza ebele, bomona mpenza motakala na ye mpenza nde baosiba ye na internet. Wallahi bilahi, papa nanga asala mabele oyo basali nga na Nantes. Wana sikoyo mobali ya Karine tasala bongo centimètre moto. Akomona bango akosi bato na internet ke basilani na mwasi na ye. Mais non, nakoma sur place na Nantes, babengisi nga mpo ye azalaki na soirée. Ye nde soki aza, soki rappeur na ye, nanga mpe makambo nete nakoma boye na déjà na salle, namoni baotanga komba mabole na salle. Tonga déjà tobunda déjà na salle, déjà na panzi, nabwaki biloko ya DJ, ezo biloko video yango ezocircule sur internet. Même tonga tobunda na ceinture na déjà na boîte mpo babano ntanga komba mabole. Nasepelaki nanga te. Après azopropose nga oyo tokende kolalana, tellement naboyi. Non, batie caméra na douche, comme si bango nde babengisaki ngai hotel, bango nde bazwaki, donc bango bapesaki nga clé oyo basalaki na hotel oyo bazwelaki na ye te. Mais apparemment lisolo ebimi ke yo, ntango oyoki ke Karine bakabwa na centimètre yango, ke kolanda centimètre kuna na Nantes mpo ozotanga kombo na. Te, mais eza vérité. Eza makambo eleka na internet, hein. Aya kombo ozotanga ya biloko boye lelo tokataka pardon, pas bizarre, hein? Mais eza vérité ou pas? Pas bizarre. Mais eza vérité to eza? Bakolanda mwana bongo, mwana aza flou, mwana moke bongo, mwana saleté solo, mwana moke bongo, moto ava na Nantes, Nantes, Nantes ya poto. Voilà, donc Grâce Mbizi lelo. Donc Grâce, oza na l'aise quoi. Donc mais tomoni film otindi, film oyo tourné lelo, expliquer biso. Oza na l'aise, hein? Donc Grâce, oza na l'aise quoi. Donc mais tomoni film otindi, eza na internet parce que baotala yango. Eza montage, eza baje ya Karine na mobali, soki maître, soki nini, baje na bango. Mais dans un mois, wallahi bilahi, mwana wana Karine, comme si bakoki nga te, ye naosala suka na spectacle. Un mois eza ebele, bomona mpenza motakala na ye mpenza nde baosiba ye na internet. Wallahi bilahi, papa nanga asala mabele oyo basali nga na Nantes. Wana sikoyo mobali ya Karine tasala bongo centimètre moto. Akomona bango akosi bato na internet ke basilani na mwasi na ye. Mais non, nakoma sur place na Nantes, babengisi nga mpo ye azalaki na soirée. Ye nde soki aza, soki rappeur na ye, nanga mpe makambo nete nakoma boye na déjà na salle, namoni baotanga komba mabole na salle. Tonga déjà tobunda déjà na salle, déjà na panzi, nabwaki biloko ya DJ, ezo biloko video yango ezocircule sur internet. Même tonga tobunda na ceinture na déjà na boîte mpo babano ntanga komba mabole. Nasepelaki nanga te. Après azopropose nga oyo tokende kolalana, tellement naboyi. Non, batie caméra na douche, comme si bango nde babengisaki ngai hotel, bango nde bazwaki, donc bango bapesaki nga clé oyo basalaki na hotel oyo bazwelaki na ye te. Mais apparemment lisolo ebimi ke yo, ntango oyoki ke Karine bakabwa na centimètre yango, ke kolanda centimètre kuna na Nantes mpo ozotanga kombo na. Te, mais eza vérité. Eza makambo eleka na internet, hein. Aya kombo ozotanga ya biloko boye lelo tokataka pardon, pas bizarre, hein? Mais eza vérité ou pas? Pas bizarre. Mais eza vérité to eza? Bakolanda mwana bongo, mwana aza flou, mwana moke bongo, mwana saleté solo, mwana moke bongo, moto ava na Nantes, Nantes, Nantes ya poto. Voilà, donc Grâce Mbizi lelo. Donc Grâce, oza na l'aise quoi. Donc mais tomoni film otindi, film oyo tourné lelo, expliquer biso. Oza na l'aise, hein? quoi. Donc mais tomoni film osali, otindi, eza na internet parce que baotala yango. Eza montage, eza baje ya Karine na mobali, soki maître, soki nini, baje na bango. Mais dans un mois, wallahi bilahi, mwana wana Karine, comme si bakoki nga te, ye naosala suka na spectacle. Un mois eza ebele, bomona mpenza motakala na ye mpenza nde baosiba ye na internet. Wallahi bilahi, papa nanga asala mabele po basali nga na Nantes. Wana sikoyo mobala Karine tasala bongo centimètre. Akomona bango akosi bato na internet ke basilani na mwasi na ye. Mais non, nakoma sur place na Nantes, babengisi nga mpo ye azalaki na soirée, ye nde soki aza soki rappeur na ye, nanga mpe makambo ne te. Nakoma boye na déjà na salle, namoni baotanga nkomba Mabole na salle. Tonga déjà tobunda déjà na salle, déjà na panzi, nabwaki biloko ya DJ, ezo biloko video yango ezocircule sur internet même. Tonga tobunda na ceinture na déjà na boîte mpo babanda otanga nkomba Mabole. Nasepelaki nanga te. Après azopropose nga otokende kolalana, tellement naboyi. Non, batie caméra na douche, comme si bango nde babengisaki ngai hotel, bango nde bazwaki, donc bango bapesaki ngai clé oyo basalaki na hotel oyo bazwelaki na yebi te. Mais apparemment lisolo ebimi ke yo, ntango oyoki ke Karine bakabwa na centimètre yango, ke kolanda centimètre kuna na Nantes po Ezotanga kombo na. Te, mais eza vérité. Eza makambo eleka na internet. Aya kombo ozotanga ya biloko boye. Ah, tele tokataka pardon. Ah, bizarre, hein? Mais eza vérité ou pas? Ah, bizarre. Mais eza vérité to eza? Bakelanda mwana bongo, mwana aza flou, mwana moke bongo, mwana saleté solo, mwana moke bongo, moto ava na Nantes, Nantes, Nantes ya poto. Voilà, donc Grâce Mbizi lelo. Donc Grâce, oza na l'aise quoi. Donc mais tomoni film osali.